Bana Congo, bana poto, bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Jericho Betox. Y a pas à dire. Bosape te, n'oubliez pas que Elengi na biso TV. Jericho Betox tia minene. Merci beaucoup bandeko nyonso bozolanda biso surtout na chaîne na bino internet to site na bino internet Kinshasa makambo ya Yves Malou et puis na chaîne na bino lisusu oyo ya ngai moko Jerry Cobetox mwana mobali asalelaka bino mosala elengi na biso TV. J'espère que tolela na bato oyo bazolela euh, ya na ngamba losombo ya Freddy akufelaki bato tout boza partout dans le monde entier boyebaki information wana euh, toyaki wana mpona kocouvrir événement mpona kocouvrir mawa oyo président na biso malosombo akufeli moboti na ye biso bato tokufela toyebi mpasi wana alors toye lelo koassiste ye oyo ozomona baimage tozozwela bino a complicité na chinois eh, chinois mwa mobali mwa asololaka ne bien ye alane sans rancune donc bandeko nyonso oyo bosoutenir président madosombo oyo bopesi ye bacondoléance oyo bocompatir na mawa na ye on est là tozozela bino baimage etikino bakosala leve du corps tokozala na bino elongo awa napesi kaka bandeko nyonso bozolanda biso bajise kanu oyo bokomelenga bobi sheri kozala na matanga ba enji sukari bobi sheri kozala na matanga. J'espère que toza tozo continuer toujours ba image à complicité ya chinois. Merci beaucoup. Bonjour président Batista. Ah, bonjour, bonjour, 207. tomoni na matanga oye kosoutenir kolelisa grand frère na yo mbalo sombo un mot quand même na, na présence na yo en tout cas vraiment euh, nayebisaka avec mbalo nayebi ke ezalaka mpasi kotika papa epi toyebaka nzela eza ya biso nyonso euh, azala courage mabe nde papa so atikali mwa moke atikali ya mokolo ayebi nde balukaka en tout cas tosambela kaka biso tomibatela oyo totikali tobatela mpona toluka mpe nzela malamu epuis papa place akende akende na esika na kimia akende mpe nzambe azwa molimo na ye en tout cas ah, donc nayebisaka azala courage azala makasi question de curiosité moko ozangaka matanga te ezalaka nini éducation kaka mama apesa obeni omoni bayeba bolingo na ntango ya mpasi alors comme eza likambo ya mawa eza likambo ya mpasi oyo eshoka biso fa topartage yango na vraimen lotaki père na ngai yamoni fo soutenaka fo ozala na bolingo fo olanda baninga nga linga na bafeti te mpo na ya nanga te maya na ntango ya mpasi nayaka. Merci beaucoup. Merci. Bonjour Mafatou. Alors un mot quand même tomoni oyo assister président Mbalo Sombo et puis tomoni yo na mwa mutuna na biso moko ozalaka toujours wana mpona kosoutenir baartiste comédien namona kwa chaque fois na kaye ozalaka mpe na souci ya bandeko na yo makasi un mot quand même. Nga mpe na actrice naza artiste malikambo eza kwa mbila etelaka partout eloko eye epai ya fresi lobi mpe koko ya pana lobi koko ya pana donc lokwa théâtre toza famille po to se soutenir na ntango ya malamu mpe na ntango ya mpasi. Alors na ntango ya mpasi, mais yebisa biso na question de curiosité, kaye oyo pourquoi bapesa yo confiance nango mpo bayebi ke makambo mbongo ozalaka ozalaka honnête. Oui, normalement honnête mpo eza mbongo tosangisela moninga sikoyo kosala odetourne yango neti te kitoko te tosalaka kaka mpona bien. Merci beaucoup. Chef Wifi la merveille, boni. Ouais, bien. Nga nayebi kaka oza na Sudaf. Nazongaki presque mpo na matanga, nazalaki oblige nazonga bazonga papa azwi matanga ko bakufi dimanche matanga abengi ngai le même dimanche alobi nanga ozonga mpo nazalaki oblige. Alors yebisa biso euh, sango yango ntango ekomelaki yo mpo aza lokola koko na yo, sango yango ntango ekomelaki yo esalaki yo ndenge nini? Ça fait mal, ça fait mal. Tosola na président ban 2 jours ya liwa, tosola makambo mosusu mpona kosalaka nde nakendaki abinanga bango tozala na ndenge likambo yango ye ebouleverse baprogramme nango esali nga mpasi parce que ata na visa ya 3 mois mpona asala moins 2 mois ya makambo osala et après ebouleverse baprogramme nanga directement, j'ai tout obligé kozonga. kaka na bato bayelelaka biso, surtout na presse bino. Ata kolobi bozalaki te na mort, biso bazalaki. Donc tomona bino. Merci. Courage na président na biso Mbalio. Tokotika ye, tozala na eloko. Et puis merci na tous les comédiens balandi biso. Namoni, namoni on dirait groupe na bino ya sans rancune po bato baye te wana na cadre otonga. Balosombo na namuta rancune te. Alobaka biso osila make mokolo. Mais nakozwa émission moma tobeta masolo ya sudaf so eleki nde. Merci. S'il vous plaît, maman Balosombo. To. Bondeko Lombo. Bondeko. Esengo. Esengo. Lisanga. Bon, témoignage naza nango. Chaque fois so to voyager na Mbalosombo. So bakabeli biso ngando ye okomona zu ebele oyo namemela papa. Jour wana bakabeli biso safu, azwi nyonso, papa alingaka safu. Jour mosusu bapesi biso bapantalon, 3 pantalon, alobi ye azwa mibale, ngai nazwa moko moko mpo na papa. Yango nazotuna bino awa, papa yeyo ake na ye akobanda ozwa ebele mpo na nani? Aya koyebisa nga yango. Matisa muke, matisa muke. Bonjour ya Serge. Kobetox, toloba ngo na kitatu, oh, toloba ngo kaka. Te loba ngo na ki 207. Parce que kini makambo. Kini makambo vraiment, kini makambo oyo, kini makambo vraiment. Makambo kini makambo ezosala biso kini makambo. Excusez, pardon aba internaute. Mwa mutuka eleki mbangu, poussière. Kini makambo vraiment eza kaka kini makambo. Lokola ye moko tatu Kobetox veut dire donc eza mpenza kini makambo. Kwa eza na kini makambo, kini makambo. Yango oyo toza komona kini makambo. Voilà, wana eza manière oyo baartiste comédien bolelaka être cher na bino. Yebisa biso, étant que artiste responsable, oyo koassiste ndeko na yo président Balosombo, un mot quand même, tokoki kotika yo te etoleka yo boye. Oui. Et tout homme est mortel. Nde kaka tolobaka, tout homme est mortel. Biso lelo toza na bomoi, c'est pas parce que toza na bolamu moko tosalaki Nzambe, non. Eza c'est parce que Nzambe na bonzambe na ye akanisi biso lelo tozala na bomoi. Demain nous serons passagers. Et eloko na koloba na président ya Fredi Mbali Osombo eza que la vie continue. Bitumba ngo ya la vie atikala continue lokola déjà ayekola déjà kosomba, kosomba kwanga, kosomba lipa. La vie continue. Courage, courage, encore courage. Eloko na koloba na ya Fredi yango wana seulement. Mais eloko mona auti otuna na libanda caméra, na regrete kaka vie moko aza te, ya nanga moko aza te. Nani? Soki azalaki na kini mele mosusu makambo elinga eza boye te. Adrisha motomètre. Beba zibeba, grand frère propre. Balobaka na bato mosusu oyo maboko banki. Tika toloba na ye aza lokola Nzambe. Soki alaki akokisaka. Voilà. Adrisha motomètre. Ya Adrien. Tomesana kobengo bongo. Ye akendaka feti te, kaka matanga. Ah, alandaka baleki ne na matanga. Merci beaucoup. Ah. Vie ya mambote ya biso bapeti na yo. Bana Congo, bana Poto, bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Jericho Betox. Y a pas à dire. Bosape que n'oubliez pas que elengi na biso TV. Jericho Betox tia minene.